Wamboli nzambe ya Apotre Paul Alain Muzumbi. Zambo ya telemisi biso lisusu lelo liboso na bino. Natina na kolobela kombo na ye. Azwa lokumu na tongwa lelo. Amen. Amen. Introduction na ngai. Mama Sophie asia bondela kipona yango. Namoni alobi nyos. Oh, nalingaki koloba pona introduction. Toko kende mbala moko tokota. Tobandi na 11h30. Toke tokota mbala moko. Zwa Jean chapitre 7 verset 37 jusqu'à 38. Jean chapitre 7, le 37e verset. Oui. Le dernier jour, les derniers jours, le grand jour de la fête, le grand jour de la fête, Jésus, la fête ya mokolo lelo boy. Jésus se tenant debout s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Amen. Oui. Celui qui croit en moi, de fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme le dit l'Écriture. Amen. Oya kondimela liloba na tongo ya lelo. Liloba ekokota na kati na ye. Pe mai ekokota na kati na ye ekobima ebele. Akozanga kayango te. Amen. Yoko koma liziba. Amen. Yoko koma fleuve. Yoko koma pompe, océan, o mai ekauka kate. Pesanga mena bien. Amen. Pesanga mena balongi. Amen. Tomoni mai oyo Yesu azopesa na peuple. Mai oyo azopesa peuple pezo bimisa lisusu ebele. Tomoni keza mai ya bomoi. Amen. Tomoni keza mai oyo ezopesa bomoi. Tomoni keza mai ya malamu. Oyo mutu soki ameli epai na ye komi lisusu ebele. Akoluka lisusu mususu te. Sikoyo tokomitu na mai wana. Tozomona mai oyo ya bomoi. Eza malamu batu bazomela, bazokoma malamu, bazobikisama. Me kaka le meme mai wana. Tozomona mai wana ezoboma. Mai wana kaka ya bomoi wana. Mai wana lisusu ebandi koboma. Balinga mikati na nkolo. Tomela. Tokoma nango ebele. Tomela. Po tokufa. Tokosalela ngo lolenge nini. Oyo bazozwa mai babiki. Oyo bazwi mai bakufi. Kaka mai moko. Ekomi kobangisa. Tango sikoyo yoko ya na mai. Obozwa. Toyebite mayo tokokufa nango. To mayo yo tokobika nango. Parce que eza kaka mai moko wana. Na lombango tokokende. Comme ça tozui Genèse chapitre 7 verset 10 jusqu'à 24. Tokokende malembe na passage wana. Po tokeboyi kokende musika normalement tongaki to bandela ne bandeli mais vingonga eza moke et puis tozalaka pe na enseignement lelo eza prédication tokolobela ngo pe na likolo parce que soko oza na besoin kokota na ba détails nyonso koyeba point koyeba virgule yaka mokolo ya vendredi mokolo apôtre atelemaka liboso na biso po na kopesa biso chemin oyo ya kota ka place nyonso oyo Nzambe alobi esengeli apesa limbola na yango. Donc ezaka vendredi biso toza ba prédicateur
topumbwaka na biso place tokonyata tonyati place totikali pe totikali. Amen. Amen. Oui, okay. Genèse 7, le 10e verset. Oui. 7 jours après, 7 jours après, les eaux du déluge furent sur la terre. les eaux du déluge furent sur la terre. Donc, mai, yena mokili. L'an 6 ans de la vie de Noé, Oui, le second mois, le second mois, le 17e jour du mois, le 17e jour du mois. en ce jour-là, En ce jour-là, toutes les sources du grand abîme jaillirent oui, et les écluses de cieux s'ouvrirent. nyonso efongwami bikuke ya lola, maninise ya lola efongwami nyonso. La pluie tomba sur la terre Mvula ekiti, mvula ebeteli likolo ya mokili. 40 jours et 40 40 nuits. jours, 40 nuits, mvula ebeti penza ebeti. Ce même jour entrèrent dans l'arche Maman Noé, tokozwa nanu Deutéronome chapitre 32 verset 2. Toyeba nanu. Mvula ebeti bikuki ya lola efongwami, na se efongwami, likolo efongwami, mvula ebeti penza ekiti. Deutéronome 32, Ebeteli mokili, Deutéronome 32, le 2e le verset. deuxième verset, oui. En tête, cantique de Moïse. Ouais. Que mes instructions se répandent comme la Que mes pluie, instructions se répandent comme la pluie. que ma parole Maloba ya Nzambe ekita. Mvula oyo tozomona oyo tozoloba delige, nzoka nde ezalaki nde maloba ya Nzambe. Delige oyo mvula ye Nzambe abetisaki na mikolo ya Noe, nzoka nde ezalaki ba instruction ya Nzambe, nzoka nde ezalaki ba commandement ya Nzambe, nzoka nde ezalaki malako ya Nzambe, nzoka nde ezalaki mateya ya Nzambe. Ezalaki mai ya majuku te, ezalaki mai ya fleuve te, ezalaki mai ya océan te, ezalaki mai ya kopo te, to ya piscine te. Tozoyokana. Mais ezalaki nde maloba ya Nzambe, ezalaki nde mateya ya Nzambe. Mai oyo mvula ebetaki wana, mvula ekitaki likolo ya mokili, ezalaki mateya. Ezalaki mateya ndenge totelemi liboso na bino, ndenge tozoteya boye, ndenge mvula ezobetela na mokili mutu na mutu, ndenge bikuke ya lola ezofongwama na likolo pe na se, mateya ezokota. Donc mvula wana tomoni ezalaki nde maloba ya Nzambe. Bozaya kolemba moi. Mvula ezalaki maloba ya Nzambe. Ezalaki mai te, ezalaki nde mateya, ezalaki nde ba instruction spirituelle, ezalaki parole spirituelle ya Nzambe. Ndenge tozote yango na tongwa lelo, ndenge tozonokisa mvula, Nzambe azonokisa mvula, azokitisa mvula na tongwa lelo. Oui mama. l'an 6 ans de la vie de Noé, Ouais. le second mois, Le second mois, le 17e jour du mois, le 17e jour du mois. en ce jour-là, toutes les sources du grand abîme jaillirent Ouais. et les écluses de cieux s'ouvrirent. Efongwami maninisi alole efongwami, mvula ekiti, mateya ekiti, mateya eteyami. La pluie tomba sur la terre 40 jours et 40 nuits. Mateya eteyami, mvula ekiti 40 nuits. Mvula ebeti, mateya eteyisami, liloba ekiti, bansenyema ekiti, na kati ya ignorance na yo, na kati ya butu, na makambo na yo mabe, na bozangi boyebi na yo, na bozangi boyebi liloba ya Nzambe, mateya eteyisami, na makambo nyonso ba acte na yo ya mabe, nyonso Nzambe ateyi. Mateya ekiti na kati na butu na yo, na kati ya kosala na yo mabe, mateya ekiti. Ndenge ezokita boye, eza mvula. Okay. Ce même jour, 40 jours. Tina 40 jours, mvula ezobeta kaka. Donc tomoni jour, eza mukolo ndenge eza moi boye. Pona mukanda Nzambe ezoloba ke travailler quand il est encore jour. La nuit vient où personne ne peut travailler. Amen. Amen. Donc na molili na butu mutu azaka na makasi ya kosala te. Mais na moi boye mutu azala makasi ya nini ya kosala. Donc tomoni ke moi ekozala ke tango mutu pe azana esengo.
Tango mutu pe aza na mbongo, tango pe oza na bozwi, tango pe ozosala bafere ezosimba, tango ozosala makambo na yo ezosimba, tango ozwaki libala oza libala malamu, makambo nyonso eza malamu. Na makambo wana esengeli mvula esa nini? Ebeta. Matei esengeli oteisama, matei esengeli ezala, liloba Nzambe esengeli ezala na kati na makambo nyonso. Esengo na yo tomona yo ekotisa yo na butu te, esengo na yo emema yo na masumu te, esengo na yo emema yo na milangwa te, mbongo na yo emema yo na milangwa te. Parce que il fait jour. Po esengo ezali mukolo akoya kilt yo zate okena no kosala ba faire na yo tellement ba faire eleki. Obosani ke il faut na Nzambe liboso. Obosani ke il faut na kati ya musala na ngai oyo il faut na associer Nzambe na kati. Nde musala na ngai kosala nini ekokende liboso. Makambo na ngai ekozanga kate, mbongo na ngai kokauka kate, parce que nazotosha toujours Nzambe. Tomona yo te mukolo ya église lobi nde okendeki omeli olangwe, ozangi makasi yako ya kobondela, ozangi makasi yako ya kogumbamela Nzambe, ozangi makasi yako ya koadore Nzambe, koluwe Nzambe oya bateli yo semene mobimba, oya bateli pe misala na yo ozokende kolangwa kana mbongo wana. Esengo na yo emema yo te, mbongo na yo emema yo te, okomana ozaki na mwasi boko okomi na deuxième femme, okomi na troisième femme. Yo mwasi alibalo okomi ko se me conduire, okomi ko sala n'importe quoi, n'importe comment. Parce que esengo na yo Nzambe alobi na 40 jours mbule sala nini ebeta. Tomona makambo na yo, tomona bonzambe na kati. Tokuta makambo no nyonso ozosala, tozomona tobite oyo aza moto wa Nzambe. Tomona te soko komi na mbongo, batu nyonso bakomi pamba liboso na yo. Te. Zala mutu ya Nzambe, zala lokola na batu ya rang ya Nzambe. Malgré mbongo na yo, malgré bozwi na yo. Tosa Nzambe, liloba ekota, vule beta, na makambo nyonso. Pesanga mena bien. Ganga mena balongi. Oui, ok. Ce même jour, entrèrent dans l'arche, Noé, Sem, Cham et Japheth, fils Mayele, Malobana Misa, nyonso ekota na arche. Fils de Noé, la femme de Noé, et les 3 femmes de ses fils, bango nyonso bakota na arche. Eux et tous les animaux selon leur espèce. Na banimo nyonso banyama nyonso bozangi boyebi nyonso oya yo, intelligence nyonso oyo eza ko écarter yo na liboso ya Nzambe, na bolamu ya Nzambe. Nzambe alobi nyonso ba espèce nyonso ekota. Tout le bétail selon leur espèce. Tous les reptiles qui rampent. Reptile nyonso oyo baza ko ramper, lukuta escroquerie yo na lukuta oza champion. Ozokoso okosi na Nzambe. Ozokosa na basali ya Nzambe ozoko banga te. Soko kosi basali ya Nzambe donc okosi na Nzambe. Lukuta escroquerie moyen te. Nzambe lobi biloko wana ba mayele ya mike wana, ba magui oyo salaka wana. Nzambe lobi nyonso ekota wapi? Na arche. Ouais. Les reptiles qui rampent sur la tête nyonso ezo rampe wana selon leur espèce, ekota. Tina lolenge na yango ekota. Tous les oiseaux selon leur espèce. Bazoazo nyonso bandeke nyonso makanisi nyonso ya mabe oyo etindaka yo kende kosala mabe oyo kindoki oyo etindaka yo kende koloka oyo nyonso wana epumbaka wana eya selon leur espèce.
eya kokota na bwato. Tous les petits oiseaux, tout milimu nyonso ya mike milimu mabe ekota na bwato. Tout ce qui a de ailes, nyonso eya kokota na arche. Ils entrèrent dans l'arche auprès de Noé. Bakoti na arche, oui. Deux à deux. Mayele na makanisi. De toute chair et en souffre de vie. Nzoto nyonso, baposa nyonso, manzoto nyonso, misala nyonso ya mabe, oyo nyonso eza kopema, oyo nyonso ozomona kozana nu vigore, ozo sala nanu, ozo agir, ozana nanu na minu, ozo buka nanu mikuwa. Yawe nzamba lobi nyonso esa nini? Ekota na arche. Amen. Ngonge koki. Il en entra mâle et femelle. Bakoti mwasi na mobali mayele na makanisi nyonso na bwato. De toute chair. Comme Dieu l'avait ordonné à Noé. Puis l'Éternel ferma la porte sur lui. Akangi porte. Misale bandi. Kisalume banda. Oui. Le déluge fut 40 jours sur la terre. Le déluge kiti 40 jours na mokili. Maïvula mateya mi. Oui. Les eaux crurent et soulevèrent l'arche. Oui. Et elle se leva au-dessus de la terre. Mateya ekoti. Tina misisa. Na mikuwa nango na misisa na yango na bongo mateya ndenge tozoteya boy na minicho ezokota. Oui, les eaux grossirent et s'accrurent beaucoup sur la terre. Maye tondi na mokili. Et l'arche flotta sur la surface des eaux. Ouais, na maye bandiko arche bandiko flotter. Les eaux grossirent de plus en plus. Maye mateya ekoti, oui. Et toutes les hautes montagnes qui sont sous le ciel entier furent couvertes. Montagne nyonso, maye ekoti tina ba montagne nyonso, makanisi nyonso, ba pensée nyonso, ba montagne nyonso, ba pensée nyonso ya mabe. Oyo pumbwisaka yo wana, oyo kendaka koloka, oyo kaniselaka batu mabe, oyo lingelaka batu bulu, oyo salaka mabe, ignorance kaka na kati ya ba pensée wana. Nzambe alobi mateya yo tie mata na ba montagne nyonso. Ozipa makaka na mateya. Les eaux s'élevèrent de 15 coudées. Mati tina 15 coudées na ba montagne. La 15 coudées. Maman Zoua Galate chapitre 5 verset 19. Mati. Et buki nyonso ezalaki na kati na motu na yo. Okanisa so mabete. Oui. Galates 5, le 19e verset. 19e verset, oui. En tête, exhortation à vivre non selon la chair, mais selon l'esprit. Oui. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Oui. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table, et les choses semblables. Amen. Et ça lui combien? 15 wana. Misala nyonso ya nzoto wana. Misala nyonso ya mabe, ya kindumba, ya bondoki, ya motema mabe, ya jalousie, makambo nyonso wana oyo kaniselaka bango batu mabe bauti kosite nyonso. Nzambe alobi ba montani nango ndenge esalaki mulai na mabe wana. Nzambe alobi mvula ekitela ba montani nyonso wana. Les 15 œuvres de la chair. Vule kita, vule beta, lilobe beta, ekota, ezipa mabe nyonso. Peto moni mai mvule mateye matiti na niveau ya ba montagne. Tomoni ke ekeko zipa ekeko sala musala na kati ya misala wana. Oui. Tout ce qui se mouvait sur la terre périt. Oui, nyonso o ezalaki na mokili esali nini ekufi.
Tant le musala ya délige ezalaki po eya koboma mabe nyonso ezalaki na kati ya mutu tina misisa tina mikuwa na makila nde musala ezalaki délige wana esala musala mutu akufa na mabe nyonso. Oui, tant les oiseaux que le bétail et les animaux, makanisi nyonso ya mabe eti banyama nyonso mayele nyonso ya mabe oyo ezopengwisa yo oyo ezotinda yo na mabe banyonso wana na balukuta nyonso esprit nyonso wana etelemaka okosaka kaka epa na yo verité ezalaka te nyonso nzambe alobi lelo esengelesa nini ekufa. Oui, tous ceux qui rampaient sur la terre nyonso ezorampe wana ekufa et tous les hommes, bamayele ya mabe wana ekufa. tous ceux qui avaient respiration, nyonso ezalaki kopema oyo ezalaki kopesa yo makasi oyo ezalaki kopemisa yo ofandi ozokanisa kaka ero oyo okei nani koluka babasi mosusu bamakangu mosusu koto oyo ero oyo yo mwasi ya libala yo wana bajenda mosusu koto oyo oza na koto oyo ante ta ozoluka koto oyo yo mwana mwasi ozofanda mpe kimia te oza koto oyo oza na 3 4 5 mayele nyonso wana esengelesa nini ekufa. souffle de vie dans ses narines, Ouais. et qui était sur la terre sèche mourut. Ekufa nyonso. Tous les êtres qui étaient sur la face de la terre furent exterminés, depuis l'homme jusqu'au bétail, depuis l'homme jusqu'au bétail, depuis bomotonayo, depuis ton ego là il faut akufa, yepe il faut azwamai, yepe il faut azinda, mutu yakati na yo wana, so yebiye, oyebi ndenga salak, oyebi ndenga jiraka, ngai soki na telemi, yo kaka conseil, yo kaka mutu, yo oyo telemi nango lelo yango wana, mutu akolongola yo azate. Ata bayebisi okoto ata liloba ndenge tozoloba ngo boye kaka decision na ndenge osimbaki yango ndenge okende kosalela yango me yawe nzamba lobi ego wana esengela sani azwa mai mutu na yo wana bomoto na yo wana ngai decision kaka na ngai yo epa na yo bazate mutu akolobelo azate epa na mwasi azate oyo akopesa conseil mobali akopesa conseil azate baningo bakopesa conseil bazate oyokelaka bato te yo kaka ngai oyo elobi yo nde yango ekosala nini ekosalela oyo ekotinda yo osala yango wana mpo kosala nini okosala me yawe nzambe alobi lelo na arche lelo na délige mvula enokela bomoto na yo wana enokela kiego na yo wana egoisme esila yo pansaka baninga te avokanisela baninga ifo yo nano liboso ki yo wana nano wana lelo ekota na arche lelo enokisela mvula délige betela yango ozala mutu ya nzambe mutu akomikitisa mutu akoyoka bato quel soit niveau quel que soit mbongo na yo komona bato nyonso pamba te bato nyonso bazala na valeur liboso na yo considérer mutu nyonso eloko ezosala yo ke considéraka bato te ezaki yo ekota na arche liloba ebeta ekota oui aux reptiles et aux oiseaux du ciel. Aux reptiles et aux oiseaux du ciel. Namakanisi nyonso o ezotinda yo osala kamabe wana nyonso ekota. Ils furent exterminés de la terre. Asilisi yango nyonso na mokili. Il ne resta que Noé. Etikalaki mabe nyonso ekufi. Ba montagne nyonso mabe nyonso mutu azaki kosala banda na suki tina linzaka nyonso ezwaki mateya nyonso eteisami nyonso ezipami na mateya ce qui fait pas ya mutu mabe eza lisusu te nani atikali wana il ne resta que Noé balobi etikali kaka Noé et ceux qui étaient avec lui dans l'arche. Naba onyoso bazalaki na Noé. Donc etikali kaka liloba ya Nzambe na misala ya liloba ya Nzambe. Amen. Donc mutu mabe esili kati na ye. Bo moto na ye nyonso ekufi ndenge Nzambe alingaki mutu azala.
mutu atikali kaka na liloba na misala oyo eza kuakompanye liloba nde yango etikali na kati na ye. Oyo elonga te o bateme te si mutu aza baptisé. Parce que bateme tozoloba eza kufa mutu ya kala pe kosekwisa mutu ya si. Mutu akala na tozoboma ye wapi? Na mai na mateya ndenge tozoteya boye tozoboma vieil homme tozodindisa ye na mai tango tokosekwisa mutu tosekwisi mutu ya sika tosekwisi mutu oyo atikali kaka na Noe atikali kaka na liloba na misala malamu ya liloba nde etikali na kati na yo. Pesangame na balongi. Amen. Mutu amonani liboso ya Nzambe. Bandeko eza baptême te. Oh, eza vrai baptême. C'est un vrai baptême. Denge Nzambe alingaki mutu azala. Po mutu azala susu na mabete. Mutu atikali kaka na liloba na misala malamu ya liloba. Mais yoka sikoyo. Mama zwa 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 3. 1 Pierre chapitre 3. Verset 20 à 21. Verset 20 à 21. En tête, exemple de Jésus-Christ qui a souffert pour nous, conduit à tenir, consolation à espérer. Qui autrefois avait été incrédule, Ouais. lorsque la patience de Dieu se prolongeait, Ouais. au jour de Noé, Au jour de Noé, pendant la construction de l'arche, pendant la construction de l'arche. dans laquelle un petit nombre de personnes, Ouais. c'est-à-dire 8, furent sauvées à travers l'eau. Ouais. Cette eau était une figure du baptême, qui n'est pas la purification de souillure du corps, Yoka ndenge Nzambe azoloba. Baptême oyo to baptize mutu. Baptême oyo Nzambe abatize. Oyo mabe nyonso esili na kati ya mutu. Touti kolakisa, touti kotalisa. Ndenge Nzambe asilisi mabe nyonso. Ba montani nyonso, makanisi nyonso, kindoki nyonso, kindumba nyonso, misala nyonso, ignorance nyonso. Tomoni nyonso bangomba nyonso ezipami na mai. Banyama nyonso ya lukuta nyonso bakufi na mai. Nzambe pa lobi a déclaré que mutu oyo atikali kaka na liloba na misala liloba. Mais yoka sikoyo awa na 1 Pierre lisusu azoloba ke oyo basalaki wana ezalaki baptême te mais ezalaki figure ya baptême. Ndenge nini? Parce que figure ya baptême elingi kolakisa ke représentation ya baptême. Donc ezalaki baptême ya solo te. Siko baptême ya solo eza ndenge nini? Parce que biso toyebi baptême ya solo eza kokufa na Yesu pe kosekwa na Yesu kobima mutu ya sika. Mutu oyo basukoli ye na mai, mabe nyonso ekufi na mai, mutu wana abimi pe Nzambe adeklare ke atikali kaka na Noe na misala liloba na misala ya liloba. Mais mutu wana aza baptisé. Mais awa loba lisusu alobi ezalaki figure ya baptême. Eza baptême penza te, eza à peu près. Donc eza juste te. Eza représentation. Donc elingo loba eza eloko wana te. Qu'est-ce qu'il voulait dire par là? Alingaka lobela biso nini? Yo lobi baptême comme photocopie papa. Hein? Musala nyonso esalemaki lolenge tozotoka boye liboso na bino tozoteya nyonso wana ezalaki photocopie. Musala nyonso oyo boye eza photocopie. Eza représentation. Ndenge na telemi liboso na bino eza représentation. C'est ça baptême. Eza baptême. Mais ndenge nini ya koloba ke eza figure parce que awa tozoteya boye toza na espoir ke mabe nyonso ezosala nini? Espoir. Nde ezaki biti ya Nzambe. Nde biti ya Nzambe musala Nzambe lingaki suka kaka na Noe. Normalement. Ebandeli
ti suka na programme ya nzambe ezalaki ke nazosilisa mission na ngai na Norway. Mutu oyo tangu na kokotisa ye na arche, tangu delige kokita, mutu oyo mabe nyonso esali nini? Esili. Pe ye moko nzambe adeklare ke mabe esali nini? Esili. La figure. Esili. Oui, c'est clair. Mabe nyonso esili na kati ya mutu. Ben aye koloba lisusu ete ezalaki représentation parce que amoni ke esimbi te. Normalement. C'est quoi esimbi te? Pourquoi? Zwa Genèse. Esimbi te. Papa yo pe na ba papier na yo hein? Normalement. Esimbi te. Bate me esimbi te pona nini? Zwa Genèse. Chapitre 8. Quantième verset? Genèse chapitre 8, verset 2 à 9. Genèse. Omoni ndenge osali boye. Nalingi suko lekisa te. Opesi nge tikali 10 minutes. Normalement. Talaka. Soko omoni ekomi 5. Yela nga papier ya 5 awo. Nga moko na gerango na silisa na boy na mema ngambo. Genèse chapitre 8. Bah, crédit est aussi là. Oui, ok. Le deuxième verset. Le deuxième verset. Rame. Le source de l'abîme et les écluses de cieux furent fermées. Oui, biku kalo le kangami. Et la pluie ne tomba plus du ciel. Vous les obêtes à l'issouté. Au moins place one. Zamba la kisi que vous les obêtes à l'issouté. Donc muto komi complet. Po biku kalo le fongwa maki wana po mvule kita. Biku kalo la sanin akangi yango. Donc mabe ezali susute pa ya mutu. Au moins ndenga zo confirmer. Yes. Mabe ezali susute mutu akomi sembo. Tokita. Les eaux se retirèrent de dessus la terre. Mai pe nzamba confirmer mai pe ke mabe nyonso elongo etiki arche etiki mutu na kimia mutu akomi musantu. Bon. Sindenge tozote awa basantu mutu akomi musantu. Mabe nyonso esali nini? Yewa na zoloba. Toke s'en alla et s'éloignant. S'éloigna na mutu etiki nango mutu. Escroquerie ekei kindumba ekei bondoki ekei ignorance nyonso kozanga koyeba nzambe ekei mutu ayebi nzambe. Oui. Et les eaux diminuèrent au bout de 150 jours. Maye kititi na 150 jours, donc na 15 wana ezaki bomoto wana. Oya 15 œuvres de la chair. Maye mataki lilobete yete bo 15 nyonso wana sanini esili na kati ya moto. 5 mois. Oui. Le 7e mois, le 17e jour du mois, l'arche s'arrêta sur le montagne d'Ararat. Arche ke kotele matina montagne Ararat. Tina pensée ya nzambe. Amen. Mutu akeiti amati tina pensée ya nzambe. Wana mutu nzambe te. Wana penza ilonga. Toke isiko yoka makambo nzamba zolo. Les mutu akomi penza. Mutu akomi parfait. Oui. Les eaux allèrent en diminuant jusqu'au 10e mois. Oui, maye kititi na bonzambe. Mabeza suste. Mutu totali na kati ya bonzambe boy. Mabeza te. Na ba mois oya octobre. Le 10e mois. Le 10e mois. Le premier jour du mois. Le premier jour du mois na bonzambe. Apparurent le sommet de montagne. Oui. Au bout de 40 jours, Noé ouvrit la fenêtre qu'il avait faite à l'arche. Place mabe bandi yango wana. Omoni place mabe bandaki. Awa. Place Noé fongola ki fenêtre. Nde place nzamba yaki kobebisa makambo nyo. Awanga ni na bateme oyo ya salaki. Awa. Noé tango fongoli fenêtre. Fenêtre toyebi ke eza discernement. Eza esprit ya discernement. Eza parole ya discernement. Eza parole ya bososoli. Eza parole ya contrôle. Mutu asosola. Liloba siko eyepa ina yo. Natango Noa zotelema. Natango nazotelema nazoteya. Yo oliomo na nzambe. Yo zomo na nanu kaka mabe.
Donc, fongoli fenêtre. Fongoli fenêtre azotala. Fenêtre wana afongoli yango fenêtre ndako boyete na liloba. Ndenge ezobima na message. Parole sikoyo ezobima eye pa na yo eye pona ko vérifier. Pona ko contrôler ko tala ko discerner. Bon. Est-ce que vous l'avez bêté 40 jours 40 nuits pa montagne nyonso ezipamaki na mai ba reptile nyonso ekufaki kobanda na likolo tina se. Est-ce que mutoyo atikali penza na Noé na misala malamu ya liloba to muto azosala ndenge mususu liloba ye. Oui, toke. Il lâcha le corbeau. Il lâcha le corbeau. Liloba tango ezobima boy olebima liloba ya Nzambe epa na we brandi ko liloba ya kondana. Corbeau azakaka bisika mabe ezali. Jamais okokuta kolombe esika mabeza. Donc aye na mutu liloba ye ole liloba ye busantu liloba izo ya musantu me ye pa na we ekuti nanu mabe liloba ye pa na we ye na ndenge ya corbeau. Ekuti masumu mutu yaza mutu ya Nzambe mutu ateisamaki liloba pona programme ya Nzambe ezalaki mutu tango bazoteya boye abongwa mambala moko pe musala esila. Me Nzambe ekotinda liloba ya verification ya kokuta mutu mabe ezali. Korbo bandi kokende asongi asokuta nanu kaka mabe mai eza kaka alobi nzoka nde nasalaki erreur bateme esimbi te nga nalobaki te mutu en tout cas na plan ya Nzambe ayebi ke na ntango ozozwa parole spirituelle oyo na ntango ozoteisama obandi banda Genèse obandi na leçon 0 ti okomi na 7e leçon en tout cas mabe fo esila. Un jour je me rappelle na ebisaka papa na lobi soki mutu akomi ti na niveau ya Noé mutu abongwami te mutu ana kobongwa na kate akochangeaka te parce que na Noé musala nyonso esili pe na plan ya Nzambe ezalaki musala esuka wapi na Noé tomono likolo ya ngomba arara bo okomi ti na makanisi ya Nzambe mais liloba ezoya ebandi kokuta yo lisusu na mabe ebandi okuta olobi opumbwaki okokaki lobi okende kosala kindumba lobi okendeki ko escroquer lobi okende Samba lobi bandeko na liloba nyonso oyo na mvula oyo ebeti 40 jours 40 nuits muto yaza nanu na kati na mabe na ndimaki te amelinga mbongo Nzambe muto azokosa na mosali azo escroquer na mosali donc escroquer na nza muto azoyiba na poche ya nganga okobanga mbasu te eukangama na poche. Donc Nzambe aye ko regrette aye ko tala lobi nasalaki erreur nazaki pressé akoloba oyo eza baptême tala mutu aza nano na kati ya masumu 5 mama toke toke. Il lâcha le corbeau qui sortit. Corbeau kei akuti mabe. Partant et revenant. Oui, akuti mabe na kati ya mutu oyo ateisamaki mutu aza na bonzambe inspiré na liloba ya Nzambe na bonzambe nyonso ozo sumu kaka. Jusqu'à ce kaka ozo sala kaka magui. Epa ina yo kimia ezate ozo tia kimia te ozo trouble batu nyonso. Incompréhension, c'est donc emo comprena ya suka. Otie. Non. Ozoki baptême te. Zaki baptisé te. Azai figure. Mwana na Nzambe. Yoti lelo boyo ozokende kaka kosala mabe ko tatone. Oluka o yango te okende lingombo o yango te okende o yango te. Yo muto te isami boy. 40 jours 40 nuits. Jusqu'à ce que les eaux eussent séché sur la terre. Il lâcha aussi la colombe. Lâché colombe. Pour voir. Discernement. Oui, pour voir. Contrôler. Oui. Si les eaux avaient diminué à la surface de la terre.
Mais la colombe, liloba ye eza liloba ya contrôle. Est-ce que yo ndenge ozotambola wana ozotambola na bosolo? Ozotambola na kobanga nzambe? Est-ce que ozotambola ndenge liloba ezosenga? Tango balashaki korbo bakuti liloba oyo ozoyoka na makambo oyo ozosala ezokokana te. Bapuku bakufa. Korbo ya kokuta mutu ayokaki liloba me ndenge azosala mabe ezokokana te na liloba ya nzambe. Baye kolashe lisusu kolombe. Esprit toujours ya contrôle, discernement. Baye ko contrôler soki tokokotinda ta bolamu na kati ya mutu oyo. Kolomba salini. mais la colombe ne trouva aucun lieu pour poser la plante de liloba nzambe ezwi place te mpona kopose lokolo na ye epai na yo. Yo mutu onokisaki mvula, yo mutu ozalaki baptisé, mais liloba ezwi place te. Nzambe esalelanga bikamwa. Nzambe nazwa mobali ya mbongo. Nzambe akopesa mobali ya mbongo ndenge nini? Mai eza nano. Yango na bazolinga bacha ata bolamu bapambola yo, mais liloba ezozwa place te. Kolomba ezozwa place te. Bakopambola ndenge nini? Yo bandana nukolela nzambe nda yebi programme. Tala biso toyebi ke toya na académie toumeli, tozozwa mabala te, tozobota te, misala eza te. Ana kende nanga koluka te papa mama mbikudi na kozwa solution nyonso eza kaka solution. Balobi bongo te. Problème ezalaki pona mai. Mai eza kokauka te yango nomoni moyeba pesa lipamboli eza te. Po lelo kokende koluka soki ozoluka mwana oke oboti, oke kozwa zem, okende kobota boye na yo na mama bosali nini? Bokufi na yo na mwana. Siko ozwi nini? Ozwi eloko te. Oke koluka mbongo, sima ya mikolo mibale, sima ya bambula, yo wana amu na yo esa nini? Ekufi lobi liboma, lobi tomoneta mususu ye wana kufi, mbongo ememi ye boye bakendeki basala ki boye, histoire mulai. Mutu asali nini? Akei. Osaki koluka nini? Presse. Or il faut fanda nanu mai esila. Mabe esila. Ezate ke nzambe ndazo umela na lipamboli. Eza yonde ozo umisa nzambe. Moya la she kolombe ezata zo esika. Me yezo tindaka na ye kolombe. Pascal ingiyo. Me akutie pa na yo place kolombe ya kofanda ezate. Donc to exijaka nzambe te. Pambola nga kaka pesa nga nzambe ozo umela te. Biso to senga kande nzambe. Sukola kangai. Purifie ngai. Nalingi mabe esila na kati na ngati na misisa. Kino tango kopambola ngai na kozala malamu. Lipamboli na ngai ko umela. Na kozala presete parce que yo nde yebi programme. Oyebi temps, oyebi na jour. Na ngonga yo ndo yebi. Nga na yebi te. Mai soki kauki na kati na nga na yebi te. Kaka yo ndo ye. Na koyeba kaka tangu kolomba koya zui esika. Pambolanga mobile. Longolomino. Oui, maman toke. Mais la colombe ne trouva aucun lieu pour poser la plante de son pied. Ouais. Et elle revint à lui dans l'arche. Car il y avait des eaux à la surface de toute la terre. Po mai ezalaki nanu na mokili mabe ezalaki nanu yango noza komona misala ezoumela makambo ezokende boye ezosimba te mobali aya te oyo boye metangu mai ekosila yo kobanda kosala fiko fio yona ye nani kitoko ye aye ozwi oyo eza bongo yona ye nani mutu ambongo ye ozwi ye ekoyela yo na shwa yo ndoko banda kolinga parce que mai esali nini korbo asali nini asa ye kozwa place afandi soki korbo akoti kolomba akoti abandi kodirige mokili abandi kobongisela yo makambo na yo nyonso oyo yebi te ya izokende azosala ozomona ka bolamu ezokokiselemela yo. Pesanga mena bien. Amen. Pesanga mena mafuta. Sinon, okozwa gangi. So préparer makambo bien pona yo. Omoni.
ekomi figure ya baptême et présentation ya baptême pona mabe na yo. Or pona nzambe il fallait muto asuka wana pe mission esani esili muto akomi complet, muto akomi serviteur, muto akomi mutu nzambe. Merci, Zo Seigneur. acte. Merci Zo Seigneur. acte. Acte chapitre Merci. 1 verset 8 hein. Après qu'on soit acte Merci 19 Kolo. chapitre 1 à 5 to silsi. Acte 5 chapitre. minutes et coquille hein. Kala. Ah, encore papa. Merci Seigneur. Oui, ok. Acte chapitre 1er, le 8e verset. Oui. Mais vous recevrez une puissance, Mais vous recevrez une puissance. le Saint-Esprit survenant sur vous, Le Saint-Esprit survenant sur vous. et vous serez mes Et témoins vous serez mes témoins à Jérusalem, à Jérusalem. dans toute la Judée, Oui, toute la Judée. dans la Samarie Dans la Samarie. et jusqu'aux extrémités de Jusqu'aux la terre. extrémités de la terre. Bokokende mokili mobimba. Epai ya bamarabu, banganga kisi, bamagicien, place nyonso bambikudi bino bokoteya, bokozwa molimo mosantu. Mais yebisi bino a condition bo s'éloigner na Jérusalem te. Botikala na kati na liloba. Vule beta kaka liloba te ya kaka kozala pressé te. Pozwa baptême mususu. Wane komi deuxième baptême. Parce que le corps la baptême ya liboso erataki. Bon. To comme il faut que muto azala baptisé. Nde babandi ko promettre bino bolongwa te. Yes. Ko ima te, ko tepa te, ko luka nzambe mususu te, ko dute na nzambe oyo te. Na Genèse wana na 10, eso on continue na 10. Okoka bazolo ba 7 ans après. Donc muto afandi liloba ezo sala nano maye kauka, mabe esila. Ko s'éloigner na liloba ya nzambe te. Amen. Zala o eza liloba ya bokasi. Nzambe mususu azate tozo asire bino. Amen. Tina mokolo ya jugement nzamba kotuna yo bayebisaka yo te ke nzambe mususu azate. À part nzambe o ya parole spirituelle oyo. À part nzambe o ya académie. Nzambe ya bokasi. Nzambe mususu azate. Amen. Nzambe oyo aza na nyonso. Biso nde tozo umisa nzambe. À partir ya mai. À partir ya mabe na biso nde ezoumisa Colombe aya kofanda Akita. epa na biso. Oui, okay. Bokozwa puissance, bokozwa bokasi wana deuxième baptême, zwa acte to silicite 19 na pesa kio. Yes. 5e. Oui. Sur ces paroles, 1 à 5 hein. pendant qu'Apollos était à Corinthe, Oui. Paul, après avoir parcouru les autres provinces de l'Asie, arriva à Éphèse. Oui. Ayant rencontré quelques disciples, il leur dit, Bakutani na ba disciple mususu ba yekoli. avez-vous reçu le Saint-Esprit Est-ce que bino bozwa ka Saint-Esprit? quand vous avez cru? Tango bandimela ki liloba bozwa ki Saint-Esprit? Ils lui répondirent, Ba yebisi ye. nous n'avons pas même entendu dire Toyoka kutu nanu ata likambo ya Saint-Esprit te. qui est un Saint-Esprit. Totikala koyoka ta te ata komona te. Bon. Il dit, Alobi. de quel baptême avez-vous donc Mais été c'est quel baptême baptisés? oyo bino babatizaki bino nango? Et ils répondirent, Ils répondirent. du baptême de Jean. Du baptême des gens. Alors? Du baptême des gens. Oyo baptême ya figure. Parce que Jean zaki ko baptiser kaka na mai. Donc eza le même baptême avec Noé. Ezalaki baptême ya mai. Ezalaki baptême ya représentation. Ezalaki figure ya baptême. Ezalaki à peu près. Ezalaki vraiment baptême te. Nde yango pe Jean azaki ko baptiser nango. Yes. Oui. Alors Paul dit, Paul dit. Jean a baptisé du baptême de repentance, Jean a baptisé du baptême de repentance. Yango tolobaki kuna. Ezaki baptême ya regret. Ezaki baptême ya mutu a conscience. Mais Mutu a se ressaisir. Mutu a na remords. A regretter kaka. Ako regretter. Enga ye musumuki. Mais atikite. Mais ozotika mabete. Normalement. Mais oyoki. Oyoki liloba ndenge lobi. Ozwi conscience. Ça le passe. Mais tango komi kosala ozosala ndenge oyokeli te. Donc ezaki ka liloba ya kolamusa motu nde ezalaki o wana ya figure ya baptême. Motu azwa conscience ya koyeba ke mabe ezalaka, masumu ezali, ignorance ezali, nazotambola mabe. Maintenant il faut faire un effort ya kotika.
Bon. Oui, c'est le même baptême avec Jean. Dans le but, Jean peut appeler ce qui baptême, il y a repentance. Bon. Disant au peuple de croire en celui qui venait après lui. Il y a solo. C'est-à-dire en Jésus. C'est-à-dire en Jésus. Sur ces paroles, ils furent baptisés au nom du Seigneur Jésus. Amen. Donc, tomoni ke na Noé, elaki ke batu wana bateme wana musala soke silaka, batu wana balingaki bazwa puissance, balingaki bazala na force, na nguya babimi nango na arche pona kokende kosalela Nzambe. Mais lokola bakutaki ma ezana no na kati, Nzambe atiki nanu bateme wana, lobi non, il faut baser la deuxième baptême. Baptême wana ezani ni baptême ya bokasi, baptême ya puissance. Bateme ya bato balenda bato bakotepa te ezala mvula ezala moi asakangami na Nzambe asakaka na Nzambe bato yo basi basangaje na Nzambe ezala o eyebutuma ebike eza faute ya Nzambe te eza faute na ngai mais na bongisa lobi na komona bolamu Nzambe azana besoin bato wana nde ba vrai bato baza baptisé. Amen. Baptisé na molimo mosantu molimo ya bokasi yango ndoko kende nango tina banganga kisi ok kosalela nango Nzambe parce que tu es déjà baptisé. Etikala boye na kombo na Yesu. Amen. Amen. Yes. Dieu te bénisse.